Astrid Mambweni. Dans un arrêt à bureau. Voilà, tu commis presque midi. Donc, je suis pause nanga. Je suis pause nanga parce que je suis un peu avant. Donc, je suis pause. Yangwana na eko répondre ndeko na biso ya mwasi na kombo ya mama Kongo. Mama Kongo nga na eko répondre yo. Olobaki na yate mena ye. Na ebite so na kobenga ngo idiosi, so na kobenga ngo ignorance na ebite. Mena ye ko répondre yo mama Kongo. Voilà. Parce que ko faire gobe biso ba bêtise te. Yangwana nga na eko répondre yo. Voilà, on a dit que quand il y a des gens qui ont été répondre à Mama Kongo. Alors, on a été répondre parce que le degré de compréhension est trop trop bas. Est trop trop bas dans le live de Salaki. Et puis, on a été répondre répondre, mais mon compréhension est trop bas. Il y a des gens qui ont été répondre. Alors, pour la bande, nde na pesi ba Congolais nyo stumbote awa naza na lien na nga ya travail ndenge yope ozalaki na lien na yo ya travail na ebite soko umsani usalaka usalaka soki na école mama Kongo usalaka na école okombola soki école ya bana nde na monaki place usala kinga live na lien na yo ya musala ngape na iko sale lo live na lien na nga ya musala. Un olobeli teni nanga na lataki. Na lataki robe nanga ya vert. Et oui, eza elamba nanga parce que zali teni nanga ya musala. Yo linga ki nga naza na pijama ndenge ozaka na ba pijama ou bien ndenge okanga kama puta na tolo. Soki oye ko sala ba live na yo, yo linga nga na sala pe ndenge yo sala. Na lataki robe nanga, oui eza lié nanga musala naza numéro 1 na entreprise oyo. Numéro 1 na entreprise oyo. Ndenge yo zalaki na place no bandaki kokombola na école eza musala na yo place ozwela kambongo ngape awa naza numéro 1 na asthme global donc eza teni neti boesko na lati teni nanga ya musala na ye musala donc na suppose ya ona ye ko répondre yo mama Kongo. Alors na lina personne en différence entre dialogue na entretien. Entretien c'est un échange entre deux personnes. Dialogue, c'est un échange entre deux ou plusieurs personnes. Et ça, discours où on ne va quitter. Alors, tant qu'on a un dialogue, oui, président, c'est là qu'il y a un dialogue. Et ça, peut être un entretien. Voilà. Mais ça, discours où on ne va quitter. Na ebite mama Kongo. Na ebite niveau ya na ebite combat politique obino bozolinga bosala na zo ebate il faut quand même pe bokenda ka un peu ko se ressourcer ezaka kate bozoko ya obimi obandi mamoko lo baba bêtise ale batu siko bayo kakabino bandi makabino na personne no yo siko ya ka ko pesa nga définition ya discours parce que lobi ke présent sala ki discours nga na lobi sala ki discours te na Côte d'Ivoire ngana lobi sala ki discours te na lobi bien ezala ki dialogue na ba congolais habitant la Côte d'Ivoire ndenge na lobaki na bakisa ki momu susu te na lobaki bongo na yeko peso soko définition ya dialogue. Dialogue ezali échange entre deux ou plusieurs personnes. Entretien ezali échange pardon ezali échange entre deux personnes. Ce que y a quand on peut savoir la définition, il y a discours. Au point où le but est présent, il y a un discours. Alors, la ligne qu'on a quitté, on a tenu. Parce qu'au moment où on a un argument, quand on a un argument, il y a un des autres qui ont été en train de se faire. Ce qui est là, il y a un des autres qui ont été en train de se faire. Ce qui est là, il y a un des autres qui ont été en train de se faire. Est-ce que ça a tenu beaucoup spécifique pour le président? Mama Kongo, yaka de toutes les façons yo soki nga na zo bengo po vanda te telema parce que yo telema ka toujours ba live no sala kozala toujours ka ya ko telema
Pourtant, le président qui est président Vanda qui a Tengamaki, Azalaki na hémorroïde, Azalaki, mais yo sa la kabala et vit tous à la kaya rotelema. Maman, quand on a évité problème, na santo za la kanango. Parce que vous avez toujours kaya rotelema, vous avez vanda te. Vous avez soit au lali, na tolo, soit vous avez rotelema. Si quoi, on a peut to lo banin. Parce que ceux qui m'ont rotelema tout le temps, c'est qu'ils ont un pota liboum. Donc, c'est que yo posa na maladie. Hein, maman, quand yaka nanwa, yaka telema, parce que yo vanda rate. Yo babilo kono nyo sto salaka, ozaka toujours yako telema. Soit au telemi na cuisine, soit au telemi place au kombo laka na école, place na mona ki owana. Donc ingape na eko répondre na lien na nga ya musala. Oeza lien na nga musala, zela, na lakisa. Omoni, lien na nga ya musala yango. Omoni, nazana lien na nga ya musala. Eh, mama kongo. Donc voilà. Nazana liye nanga ya musala. Donc yo pende ngo tele makawana. Eh mama kongo, ndengo tele makana. Parce que yo zaka ya kovanda te. Yo zaka tout le temps ya kotele ma. Donc c'est que yo posa na problème à santé. Tolo bayango. Parce que yo ta ozo zwa audace. Ya kofinga président de la République pour le bake. Avanda ki posiswa kovanda na e. Ezala ki bizarre. Donc c'est que yo pende ngo tele maka. C'est que zaka na problème ya santé. Soit oza na hémorroïde. Soit tu as un problème, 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 tu as un tout ça, la tenue de travail. Tenue de travail, ils attendent sous boulati. Bah, on dénigre la carte. Bah, tu vas être en uniforme dans Moussala. N'a pas été sorti. Yango pe yo lata qui dans Moussala. N'a pas place aux alaki. Tout ça, la tenue de ville. Tout ça, la tenue à relax. Ozo landa mama Congo. Donc. Président de la République. D'abord, non, yo moko nan ozo se contredire. Parce que au lobby que ce kazala ki na ambassade. Mais ambassade ya mboka Congo na katia Côte d'Ivoire, ezo ko représenter nini? Yo muta mayele. Yebisanga ambassade neti ambassade ya Congo. Ambassade ya Congo awa na Suisse. Ezali ko représenter nini? Ce qui lelo par exemple ba Suisse ba attaquer ambassade na biso. Ya bia ambassade na biso ya Congo awa na soso ki ba attaquer ngo c'est que ba attaquer mboka na biso. Ozo comprendre mama Congo. Donc ce qui président azala ki na salle moko na kati ambassade donc azala ki na kati ya République démocratique du Congo. Ozo landa. Mama Congo. Mama Congo. Pona oyeba, oyebite, ya mwana nga na yende ko répondre yo. Parce que boko ko kote sarabiso toujours ba bêtise na moutoute. Boko bando kote sarabiso toujours ba bêtise na moutoute. Ozo landa. Donc président, a cause an atteni a relax, mais asa la présentable liboso ya bate. Linko lo bate ke, soka la ti chemise lide, a manke batou, a manke ba Congolais respect. Wane za na mentalité na bino. Eza na mentalité na bino. Na ki complexe na bino oyo bozala kanango yango wana nga na eko répondre yo madame mama Congo na o répéter kombo na ta 1 million de fois yo bimisa ki vidéo nango zo la tsamenga ko na o répéter kombo na yo na o répéter ngo ta 1 million de fois pour te dire que ignorance na bino ezo le kamakasi na lo na finga ki ote kozanga mayele na bi keba biloko mususu okoya ko bimisa eko bimiso necho zana mayele te nenek na répondre yo ekoya ko bimisa o necho zana mayele te tango muso zali no mayele parce que na mona e amo ba live no salaka des fois na sepela kanango. Mais tango muso zano mayele mais di fait que ozo ko ko bimisa biloko mususu oyo zo maîtriser yango te ebimisi ombala moko zoba. Mais na lobi te koza zoba. Na lobi ekoko bimisa o neti oza zoba.
Eko bimso neti oza zoba, me oza zoba te. Mama Congo. Oyoki. Donc ambassade ezali ko représenter pays na biso. Donc ceux qui lelo yo bazo landanga na kimi na ambassade, ba aussi mangate pona kote déjà na ambassade na biso. Yo yo karate que ceux qui mutu moko to eto mutu moko be politicien mo botoni ababa balingi bakanga kimi na ambassade, ama kimi na ambassade to États-Unis, kimi to na ambassade to ya Italie to nini, ba okanga chute po aza na kati ambassade. Oyeba oyo oyo kangote oyoka yangote. Donc ambassade na biso na kata Côte d'Ivoire ezali ko représenter mboka na biso. Donc ceux qui ba congolais président yambi ba congolais na sali moko na kata ambassade na biso. Donc ezali lokola yambi bango na République démocratique du Congo. Pour ton information parce que wana po yebi angote na yeko yebisa yo. Na lobaki te keza lokola ndaku na ye. Na lobaki te keza ndaku na ye. Pardon na lobaki te keza ndaku ya président te. Na lobaki ezali place au réservé pour le président de la République et surtout ceux qui sont dans l'ambassade. Donc c'est comme si ils ont la 4e République démocratique du Congo. Parce que l'ambassade, ils ont le cola mboka na kati ya pays wana. Donc l'ambassade ya Congo, ils ont le cola RDC na kati ya Suisse. Donc ceux qui congolais kimi na kati ambassade, ba okanga été pour akimi na mboka na bango. Ciao, merci. Donc c'est un peu ça. Yebisanga Nelson Mandela tanga zaka président de la République. N'est-ce pas Nelson Mandela azaka na tenine ya banda ko lata chemise na tisi ya neti tisi ya maputa. Abana ko kenango partout Nelson Mandela. Est-ce que wana pe liko ba ke Nelson Mandela banda ki ko manke ba président musu su respect to abanda ki ko manke ba sud-africain respect Nelson Mandela. Tenini Nelson Mandela azaka nango. Macron tant wa kendaki na Rwanda. Macron tant wa kendaki na Rwanda na ba problème o ya génocide. N'est-ce pas Macron na nini na discours na ye azaki na chemise. A retrosa ki kutu ba manche ya chemise na ye Macron ayaki na Rwanda. Est-ce que Macron a manqué ba peuple rwandais respect? Pourquoi ceux qui bozangi ba argument bozo linga boya ko bimisa ba bêtise place bato bazali? Hein? Roi ya Swaziland, voilà. Ye ayaka na Nations Unies. Ayaka na Nations Unies na Lingwanda. Ayaka na Nations Unies awa na Lingwanda tolo polele tosini. Na kan. Ayaka nango awa na Nations Unies awa na Lingwanda. Soko yebite na yebisa yo. Donc président ezali te repo azala ki na chemise nde a manqué ba congolais respect. Non mama Congo, non azala ki na chemise mais oyo azali présentable liboso ya bato. Est-ce que azala ki na kilote? Est-ce que azala ki na survette? Mama Denise, est-ce que azala ki na décolleté? Mama Denise, est-ce que azala ki mini jupe? Na comprendre que niveau na yo ya compréhension eza trop bas. Yangwana na ye ko répondre yo. Alors na lingina lobali susu pona réunion oyo ya bakatangé parce que souligne yango réunion oyo bakatangé ba est-ce que oyebaki nanu but nini bakatangé ba sangana ki? Est-ce que oyebi nanu but nini bakatangé ba sangana ki? Soko oyebaki but o bakatangé ba sangana ki te mama Congo luka otuna oyeba eno oya ko bima obandiko ko finga obandiko baba. Est-ce que yebi tina nini bakatangé ba sangana ki? Bakatangé ba sali réunion na bango pona ko sala réconciliation na bango entre bakatangé etali ba congolais te ezala ki réunion ba congolais te ezala ki réunion ya bakatangé entre bango na bango o bamoni ke bazoko yoka na te yango na basali réconciliation na bango bakatangé. Et puis pour ton information, Kabila po kende na réunion wana na Lubumbashi, asenga ki autorisation. Po avion na ye mata, asenga ki autorisation. Et ça la ki 4 jours, 4e jour nde ayaki ko ba ki ko accordé nde voyage ki. Donc Kabila po a voyager, asenga ko autorisation. Ancien président,
asenga autorisation. Donc po akende na Lubumbashi asenga ki autorisation po akende na réunion na bango wana ya bakatangé place bakenda ki kosangana bakatangé bachaye na chipoi ba memaye na mapeka bachaye na tapis rouge bachaye na tapis vert bachaye na tapis jaune ba meme na mukongo bachaye na tapis volant ezali bango etali bango etali ba congolais te. Ce que j'ai dit, c'est du peuple, que les Congolais, les Yambaki, les Kuna, ah, wana peut-être, nangana lobate ozana raison, mais wana ezali réunion ya bakatangé, eza réunion ya bakatangé, ba yambi ndeko na bango katangé. Donc, etali Congolais na elikambu mokote, etali bisote. Pour y'a qu'on lobate, Félix, o sekwisi Kabila. Félix, au sekwisi, moutangonani, ce qui nani, moutangonani, Moïse Katumbi. Eza réunion, na bangeza loko la pe biso ba Congo, ce qui n'est l'autre lobby, to yamba mwana semi na biso, etali Félix te. To koyoka na kuna na ba Congo, to bengani na ba Congo, to yambi mwana semi. Etali biso, etali Félix te. Félix a koyako vanda wana te po etali, eza makambwa Félix te. Toyambi mwanantse mina biso bataba Congo. Ceux qui peuvent bataba ndundu, balobi qu'elle va décider, balingi ba yamba muzitu. Etali bango etali biso te. Oyoki mama Congo, yako telema, po yo vanda kate, yo telema kaka. Yo vanda kate, yako telema oyoka. Donc, soki, bataba ndundu, balobi ba yamba Fayulu. Basale la yeso ki chimpoi, ba bina ngo chimpoi, ba yamba ye na chimpoi, etali batwa bandundu, etali ba kongolete, etali bisote, ba yamba ye, basala na ye nyostu balingi, soki bangala balobike, biso pe leader na biso ezali, ndenge bolobaka, soki pe mutango nani, wazara na Belgique, wayambo. Ce qui bangala balobi a biso pe tonito yamba wayambo na biso etali biso te ba yamba ye ce qui onyo tuba kosala basali na etali ba congolais te oyoki. Donc et puis nalina lobano mama Congo, il faut kotanga ka constitution amboka na biso, faut kotanga ka yango na mono tanga yango toyebi yango pete oyebi yango te mama Congo, oyebi yango te constitution tant bozo sala ba tant bozo sala ba combat politique zana benda nan boya pona expliquer ou bien tant bozo sala ba combat na bino politique fo bozo ka tempe ya kotanga constitution ya mboka na biso elobi nini mama Congo. Yo yebite na 2018 si je me trompe pas, na 2018 ba Fayulu ba votaka loi moko spécial o ezali ko protéger Kabila. Oye bien ngote, hein? Voilà. Président Azawana te pona ko violer constitution ya mboka. Donc, ye boye ba yango, ba décis, ba loi nyo sotou, oyo ba vota. Pona ba longo la yango, esenga kasusu, ba parlementaire, ba siéger. Soki ba siéger, ba vote loi. Keto vote loi, o pona ko longo la loi oyo. Wanande eko pesa bango position ya kokanga soit Kabila na ba makambu nyoso to Kabila sala, parce que na 2018 ba député ba vota loi spéciale, hein, je dis bien loi spéciale o ezo ko protéger Kabila ke ata bomi mutu ata yibi ata sali soki nini ba o touché yete ozolana. Na 2018 nde ba votaka loi na Fayulu, wana Fayulu, il faut qu'on benga Fayulu ba ya bango nde ba votaka loi wana Fayulu ba ya kolongola loi na bango oyo ba votaka pona ba longola Kabila ba nini pona Kabila ba kangaye po Félix ndenge zali wana Félix akoki ko violer constitution ya mboka te. Félix a zolande na makamu ndenge bibeko esengeli bien kaza président de la République bino bolingi ndenga yaki ndenge wana ya koma kokanga ndenge Kabila salaka na régime Kabila lelo bakatangé bazolo bake bakatangé bazonyokwama mais na régime o nyokola bakatangé koleka n'est-ce pas eza régime Kabila
régime à Kabila nde nyoko li penza et nyoko li bakatange. Eza régime à Kabila. Lelo yo bakatange basangani, bakatange basangani parce que bazali sou na pouvoir été. Parce que ye moko Moïse Katumbi azana poate ya kotelema na Congo. Azana poate. Yangwana basali stratégie wana. Mutabimisi mbongo waneza Moïse Katumbi. Po lelo basangana, bangonyo sotu bakutana, basala nini, basala bloc patriotique moko boye entre bangona ba Fayulu, naba Kabila, basali bloc patriotique moko boye pona ko combattre Félix Antoine Tshisekedi. Pourquoi? Parce que il est très fort. Bino bolingi makam nyoso to ezo salama dans l'ombre, baya ko bibisela kabino ango boye, ba bibisela kabino ango boye non? Pourquoi bazo sangana? Est-ce que na régime ya Kabila omonaka ba ta ba Congo ba sangana ka po ba lobake ba konyoko la biso? Est-ce que bomonaka ba sangana ka te bango ba komi ko sangana parce que ba moni ke baza sou na pouvoir te na maboko pouvoir ekimi bango ya ngwana moni sko ba sali bloc patriotique moko boye po na nini po ba combattre Félix Antoine Tshisekedi mukwa tombolo. Voilà le président le plus stratège du monde. Vous en avez, madame, ceux qui m'a demoiselle, ceux qui madame, je ne sais pas. Ceux qui osent bima, pour y'a ko finga, ou y'a ko loba, mais faut bozo akapé tant, y'a ko tanga, au moins ta constitution en boka, constitution en boka na biso, ezo ko loba nini. Y'a onga na ye ko réfléchir yo encore mémoire, pour y'a ba ke na 2018, Fayulu, na ba député mousso na zo tanga Fayulu parce que ba onde moutou lelo yo ba ko loba ke Félix azo ko tika Kabila mais ba bosa ni ke ba onde moutou ba vota ka loi loi moko spécial ou ezo ko protéger Kabila à 100% ke ba ko simba Kabila te abo ma moutou aiba asala ni ba ko simba te et Félix tango aye il faut respecter constitution amboka. Alors il faut encore ba parlementaire ba siéger encore pour na ko longola ba loi mousso ba loi ya buzoba ba loi ya pambala o ezanga mutuna makolo oyo ba vota. Voilà na bandi place wana soko comprendre te na ebite. Alors soki lelo ata na katanga ngo basali ba réunion ezali pe ba katanga nyoso tout tin po to moni bana ya kibasa maliba bazawana te to moni bana ya mwando simba bazawana te to moni edika pen azaki pe na réunion te pour te dire que ba katanga nyoso tout pété ba kenda ki na réunion wana eza ba katanga nyoso tout te ozolanda ndeko nanga ya mwasi pona expliquer yo pona lobela yo un peu parce que eza na makamsu na moni oza na niveau moko vraiment niveau à compréhension na yo. Ah pardon na lobakaka parce que ba congolais ba comprendre olobi que Félix a fingi ba professeur encore na zozo encore sima na 2015 professeur oyo comme nani munda bonza voilà si je me trompe pas na 2015 ba vidéo ezali professeur wana alobake ba étudiant soko pesier a formulé moi phrase moko na français au moins moi phrase wana ya muke ya français wana okutata 15 fautes na kati mais étudiant na kati ya université. Est-ce que na 2015 tant professeur wana salaka émission wana lobaka Félix azalaka tozo mona bana bazo silisana bana bazo zwa ba examen d'état. Moi na zo examen d'état bazo tuna e fouwi na yo préféré. Moi na zo le balé baigné. Est-ce que Félix azalaka? Félix azo le bana enseignant que non niveau na biso éducation za ekiti makasi. Nanga yebite que soki oyé na diplôme na yo awa na Europe. Soki oyé na diplôme na yo awa na Europe, bako tinda yo bako remettre yo à niveau. Nanga yebi yango te. Est-ce que diplôme na biso awa na Europe bandi makango? Yo mama Kongo yo zoko ya koloba. Olingite ba lobela ba enseignant vérité, olingite ba loba vérité, est-ce que diplôme na biso soko yenango awa na Europe? Est-ce que bandi makayango?
bandi maka yango te bandi maka yango te bako remettre encore bako remettre yo encore à niveau parce que bazo kondima niveau éducation na biso bazo kondima yango te muta kokozo a permis de conduire na Kenya soka yena ngo awa bakondima yango mbala moko ba changer ba biso permis de conduire ya poto mais na Suisse uta na permis de conduire na biso ya kisasa yaka na ngo awa na poto soki bakondi na yebite so bino kuna na France hein? Mais biso na Suisse bakondima yango te bakondima yango te voilà et puis olobeli susu nini olobeli makambo ba soda mama Congo na ina ebisa yo omoni mutazalaka na armée ezalaki président de la dani président Mobutu CCC kokukungwendi wa zabanga ye mutazalaka na armée Kabila muze tango ba ye bazu ba généraux na biso nyonso to batinda bango na kitona nazo ko répéter le yango lisusu po yeba comme ça pour comprendre na zo fingote ko za zoba mais na lobi ke niveau ya niveau degré ya compréhension na yo eza trop bas mais na lobi te ko za zoba zoba na lobi te ko za zoba na fingote ko za zoba oza ndeko na nga mwasi na ko ko fingote mais degré ya compréhension na yo eza trop bas oza vraiment na sema kasi wana sema kasi madame mama Congo soki mama ya Congo soki mama Congo na yebite alors ba soda na biso oyo Mobutu achaka mbongo na ye na ba beret vert na ba beret rouge tozalaka na ba bataillon biso bato babandaka kouta ba pays mususu bazoko kozwa formation awa na Congo pour ton information parce que boyaka wana bobandika ka koloba bozokoloba bozokoloba mais on dirait ba mayele na biso ba mayele na bino exam na se voilà biso na Congo na époque ya Mobutu zaka na ba bataillon uzolanda na kitona tozalaka na ezaka kebele bele na ba kalemi kuna na banini tozo former ba soda mususu bazo uta na ba mboka mususu bazo ko ya awa na Congo bazo ko ya ko jwa formation uzolanda lelo tozaka na ngoli susu te parce que ba nyangala kato ba yaka bango de mutu bazwa ba commando na biso ngata omoni armée na zolo na zolo ba armée ya ba commando bazwa ba commando na biso batinda bango na kitona ba mususu ba kima yango tangu Felix azu bokonza benga ki bango nyoso tu ba ya ba mususu ba ningana bango ko yate ba ningana bango ko yate a part na moni général munene mutazonga me ba mususu ba ningana bango ko yate ba mususu bazana ngamba Brazzaville wana ba ningana bango ko yate ozolanda me président senga ki bango nyoso tu bazonga ba commando na biso ba généraux na biso o Mobutu achaka mbongo na etanga bandaka kolobake na chaka mayele na nga na ba beret vert na ba beret rouge Mobutu a forma ka armée Mobutu biso tozaka na armée mais tangu ba yini ya Congo ba ye ba kitisi armée na biso ba ye koyela biso ba kadogo yo bani yo kanisi pona ko former ko armée na biso il faut ba reformer yango oui na boite mais pona ko former encore ko tinda ba soda na formation au moins aura jour moko pona yo kanti aura jour moko et puis attention qui ba former ba jeune union surtout bazali wana yo kanti ba koyamba la moko na grade ya ba généraux non ba oza ba caporal ba sergent ba nani ba ba no matam kem kem mais entre temps ba o bazali kolo kaka ba généraux infiltré oyo bazali wana na Congo oyo ki pona ko sukisa je suis muyombe Moboa, mais je soutiens Félix Antoine Tshisekedi. Pourquoi? Parce que nous avons confiance na lui. Ok. Kosangana oyo, ba katange bazo kosangana oyo, c'est parce que bazo sentir que baza susu na pouvoir te na maboko na bango. Moi na botamaka, atambolaka mukolo moko te. Ok? Mama Congo. Merci beaucoup. Ba Congolais, tout le monde a kacha distraction. Ba Congolais, tous ont confiance. Ya, ba kondi o ba lingi mboka, tous ont confiance à mokonja mboka na biso. Misala ezali ko salama. Tous sengande na mokonja mboka, misala e salama. Ba professeur,
bazwa ba salaire ya bien batangi sa bana bien ba o oh, ba madesu ya bana ezalate parce que po mwana ya secondaire azala makasi il faut abandana abandana maternelle po na mwana ya université azala makasi il faut abandana secondaire alors yango wana tant que ba lakisi ba oyo bazali ko lakisa biso ba oyo bazali ko tangisa biso ba oyo bazali ko pesa biso mayele soki bango bazoko ko détruire biso moyen futur na biso ezala makasi ezali te parce que mboka oyo ezangi bato ya mayele ezali mboka ya kokufa mboka oyo ezali na bato ya mayele ezali pe richesse moko ya mboka ezali richesse ya mboka. Ça fait mal tant que mon akimutasi c'est examen d'état abimi s'occuper lauréate bako tunaye pourcentage no 84 ce qui 89% nazali lauréants boyoka yango te mutajo examen d'état azoloba nazali ozali na obimi na lauréants boyoka yango te bino yo mama kongo na yete soko zakiwa boyoka yango te mutajo diplôme d'état mazoloba nazali l'orience mususu batunie fui préféré les beignets boyoka yango te professeur munda bonza na 2015 professeur à université alobi ke ba étudiant o bazana kati ya université so pesie papier akomata phrase moko en français okuta 15 fautes na kati foto senga na mokonja mboka éducation na biso ezonga lo ndenge ezala kakala to senga ba fonctionnaire bazwa ba salaire na bango lo lenge longo bani ba étudiant na biso batanga na ba condition ya malamu justice na biso ezala makasi parce que c'est la justice qui élève une nation ezala makasi foto senga santé na biso ezala Mukonda, professeur Mukonda, pardon. Nga nalo bakuna munda soki munda voilà. Professeur Mukonda Bonza, voilà. Professeur Mukonda Bonza. Merci beaucoup mon frère. Alobaka na 2015. Alobaka ke étudiant ko pesa ele a formulé kaka phrase moko na français okuta 15 fautes na kati. Na 2015, est-ce que Erona président, est-ce que Félix Azaka président de la République, pour akoloba ke afingi ba professeur, afingi ba étudiant, non? Bana Congo, toza toujours bon moko, mama Congo na eko finga ote me, na eko pesa yo réponse. Soko lingi zonga lisusu ngape na kuya. Voilà, parce que na bombe lui vraiment O pena balobaka na bombeli yo makambo pona peso makambo yaka omona ngana oya o comprendre donc obengo za idiotité mais oza na niveau moko degré ya compréhension eza trop bas na fingiote parce que oya olobaka yo afinga na finga raté surtout pona biso ba congolais na oko finga te pona biso ba congolais na kofinga ta et en plus oza ndeko nanga ya mwasi na kofinga yote mais oyé ozolo banini ke ofing pourquoi na lobaki ke ndengo finga ki mama Marthe mais na moni oza na problème ya affection hein? Oza na problème peut-être ya affection ya ba parents pongande na zalio ya moboti ya mutu na kofingete moboti ya mutu voire même yonde oza na du fait que oza soki pe na bana na kofingote parce que oza parents na kofingote moboti ya mutu ndenge biso ba ndeto kolele na education komba na bino ekoza la base kaka te na benjure hein ezo na kisa niveau nini boza faible parce que moni mutu aka kofinga tout le temps na ba internet c'est que aza faible n'esprit aza faible esprit n'aza faible trop faible yango wana fo aya aza la vulgaire afinga asa la boyage on sabou. Mama Congo oza na problème ya affection ya ba parents. Parce que tata nga na zo bengo mama Congo lobi mama Congo dingwaku. Donc il sait que oza vraiment na problème ya affection. Na yebite so ba bokolo na ba koko. So ko so ki vraiment oza ki affection ya ba parents, jamais okole ko finga moboti ya mutu. En plus de ça,
En plus de ça, pardon, au Congo, la canne école. Na mon au Congo, la école, place bana bazali. Place bana bazali, c'est quoi mentalité? Est-ce que vous avez mes amis mentalité à moutou? Place aux autres au Congo, la canne école, ou en déplace vraiment, ou et puis aux autres, y a paix, aux autres, au télémipé, les bosses pour aux autres au fin. Et à ma mingue, aux autres, man a problème d'affection, yo. Vous avez un problème d'affection à vos parents. Parce que moto a ko finga ba parent ya bato c'est que yemoko a joie affection wana te ya ba parent nga na ko finga mama ya moto te na ko finga papa ya moto te na ko ande ko loba peut-être amso ko mona ke malobo na zo loba ezo choquer yo ezo toucher yo mais nga na oyana nga ka ko loba alors on a zaki dans moya goloba yango wana bana Congo to zala toujours ini to kota na kacha distraction te to za der to pe sa confiance na mokonja mboka na biso na musala o azali ko sala voilà merci beaucoup pour na finir mama Congo benga Fayulu baki no longola ba loi na bango oyo ba vota na na parlement. Merci, allez. Bisous, ciao. Yaka nakoya. Merci. Oyo, moi oyo eza teni nanga musala. Yo tango la traba pyjama na yo, wana peza teni no musala. Na ebi place o sala raté, na ko fina place no musala te mais oyeza teni nanga musala. Et puis pour ton information, naza numéro 1 Nesika o. Numéro 1 na Asthma Global. Merci beaucoup. Manager Astrid Mambweni. Voilà. Tant aux autres baké, vous défendez la Félix pour na beaucoup qui na Congo, beaucoup qui ne cojoani. Non, nga na na tant wana te. Na déjà na ba responsabilité na nge belé a. Na na tant wana te. Félix banda joue beaucoup. Au sommet ma colonne nga mikuse oyo na ke na Kinshasa kuna na ke ne kolo babona. Nga so na ke Kinshasa so geza pona musala. Eza pona même ba investisseur a wana na Suisse na mimi bango na Congo kuna. Toke ne ko sala misala. Na oke ne ko luka mbongo te parce que na za déjà na vie na nga awa. Naza responsable na musala nanga na entreprise nanga o comprendre mama Congo hein na responsable na entreprise nanga yi o eza musala nanga o eza teni nanga ya musala donc ndenge yo polata ka ba maputa no na tolo eza ko finga te ndenge yo polata ka ba biloko ni olata ka wana na yebi pe biloko ngo olata ka te ba biloko mo olata ka la taka wana o bima ka wana moni suke tike bele na yebi te biloko ni osala ka vous comprenez? Donc voilà. Merci beaucoup. Isaac Kingai Wabino. Hein? Voilà. Dans la musala. Voilà. Voilà. La silici. Hein? On a Isaac Kingai Kudubana Okaka Yango Wana. Merci. Na zonan mai na mela. Tala omoni yo ke na kuzwa mai na pompe. Zelanga na kiso. Tanto ke siko kuzwa mai na mela. Omoni biro na nga yango. Asthma global yango ni koloba Astrid Mambweni. Vous comprenez? Kombo wana zotanga tala yango eza entreprise mubimba. Kombo wana tanga ki wana Astrid Mambweni yango eza entreprise mubimba yango. Ozomona? Voilà. Nazwa mai na mela. Ah mama Kongo. Ah. Ba bengo pe mama Kongo, mais yuka biloko bi misala munoko nayo. Hein? Yo za mama de bêtises, hein? Tu n'es pas mama Congo toi. Hein? Tu n'es pas mama Congo toi, tu es vraiment mama de bêtises. Hmm. Ah, na lobby. Mama Congo. Yaka, au moins on appelle Oya. Soko yé, on appelle Oya. Merci beaucoup, monsieur Dodi Mayo. Non, ils ont abattu Moussousou. Tokoti karate, baka kokot sakabai, Josine. Donc, il y a encore un peu de monte boli misanga. Ba ignorance na bango. Ba lingi. Donc, ba lati sa ngope ba touté. Nga na e ofingate. Mais na e koloba message zo le kati. Ils ont abattu ope ba vandi, bato ba zo comprendre, ba zo kangaiti. Message est qui? Est-ce que pour
po batuba yokanga il faut ka nazala vulgaire il faut ka na finga non ko finga ezala ka arme ya ba faible mama Congo ko finga ezala ka arme ya ba faible soko moni mutazo ko finga zoko de kazo ko finga c'est kaza faible d'esprit. Soko moni mutazo le kazo ko finga c'est kaza faible d'esprit. Ko finga za muto aza esprit faible. Ngana ye ko finga yo te mais na ye ko yebisa yo. Merci. Voilà. Otika malamu mbala sima. Yaka pe na musala na yo ndenga pe na ye na mwendenga na za na musala na nga. Yo pe yaka na biro na yo na musala na yo. Répondre ngai. Ok? Merci.